Urgence, urgence, urgence. Pour na ba fidèle Kimbanguste, il y a monde. Ba fidèle Kimbanguste, il y a République démocratique du Congo. Pe ba oyo ba se retrouvé na mboka nkamba yolo selemi. Ba tata ba mama bandeko. Lelo na yele 14. Pour na koye bisabino nouvelle trop important. So ki bo neglige yango. Toke na bo ombo ya solo, se solo. Message et outil et pas y a grand flamaçonnerie y a mboka y a Brazzaville. Message trop important et outil et pas y a grand flamaçon y a Brazzaville. Apertation y a serment y a monsieur Nabiso qu'on appelle le président y a États-Unis d'Amérique na kombo y a Obama de Gaba. Le grand flamaçonnerie oyo azala ki na kati. Alobi boye bande konangai bola nangai malam. Message ezali ke grand flamaçon oyo azana miniti oyo tozo solola na bino azana kati ya Brazzaville alobi trop clair ete basala nyonso ça fait 60 ans ya recherche po bakota na kati église Kimbanguste me bakokaki te. Ça fait 60 ans. Baza koluka ndenge nini bakoti ko déstabiliser église Kimbanguste mais bakoka kite. Mais papa Simon Kimbangu kiangani anyata kama belete makolona yezwa kama belete. Alors papa Simon Kimbangu kiangani atikela lingomba na zako bituvidi mwana ya papa James Kasongo. Nde yangoana grand flamaçon a parena ki papa na biso na kombo ya Brice et tout nde ko ya Armel et tout oya zali président du collège ya mboka ya Brazzaville nde flamaçon e kota ki deja na kati église Kimbanguste a partir ya Brazzaville nde yangoana papa na biso zako bituvid a koti si yango elingi est installé na kati ya nkamba Yerusalemi pona ke mwana na kombo ya Tracy a récupéré lingomba ya tata Simon Kimbangu. Batata ba mama bandeko makambo oyo naza koloba e uti pa ya grand flamaçon oyo avandi na minichi oyo tozo solola na mboka ya Brazzaville. Bandeko nangai mutu ayela kibiso flamaçonnerie na kati ya lingombe zali papa Brice et tout na papa Armel parce que bazali bato ya homosexuel. Alors ça fait 60 ans recherche ya ndenge nini flamaçon kokota na église Kimbanguste mais moyen ezwama kite mais baye ko zwango na periode ya papa Simon Kimbangu kiangani parce que ye anyataka mabele te mais apesa lingomba na maboko ya papa Zako nde muto atambusaka yango yango flamaçon ezui nzela boyuka malam boye ya papa Brice et tout na kati ya Braz ya kati ya nkamba ye na papa Armel baye ko sala nini baye ko installer maintenant flamaçon pwezo wa monopole na kati ya église Kimbanguste. Papa Nabiso grand flamaçon ya Brazzaville alobi boye. Soki bolingi papa Kimbangu bo soveye bandimi ba fidèle Kimbanguiste. Alobi papa Kimbangu azwa courage pe bokasi ya kobenga papa Armand a tutaye atako tuta na nzoto. Nde connexion e kokota pa na ye pona ke a sauver lingomba. Mais soki asaleli yango te ya solo se solo Tracy a ko récupérer lingomba bomata bokita biti ya voyage na bango ezali pona installation ya flamaçon et pa ya parrain na bango papa Brice et tout yena papa Zako bituvidi mwana ya papa James Kasongo komersa ya bandundu azalaka mwana papa dialungana te. Bande konangai onaza koyebisa bino bosolo na kombo ya tata mwana pe moli momo mosantu grand flamaçon muto apesi li solo oyo
na ko bete la bino na kombo ya batu oyo baza na kati ba témoin na ngai oyo bazala ki na kati ya makambu oyo naza ko yebisa bino me mwena tanga ba kombo na bango ezali te po ye vungule akoti ya bango kan maloba oyo boyoka ki papa kimbangu changa na uchi ko solola na bana ya zunga ezali intoxication ya papa zako toujours po ete moyen ya batwana bakota ezali volonté ya papa kimbangu papa Paul atikali ko pesa bayombe mbongo ti ete ba pesa bana ya zunga po ete bakende ko tia mobulu pona makambo ya nkamba wana nyonso ezali intoxication ya papa zako kaka na sens ya ke a maîtriser bana ya zunga po armel et tout azwa monopole ya kokota pona installation na bango ya flamason pona installation na bango ya flamasonerie ekota na mboka ya nkamba bande konangai batata pe ba mama to komi na ta grave awa batu oyo esi bazali déjà initié na monde ya flamason na monde ya flamasonerie na kati église kimbanguiste bango wana boza koyoka le grand père Brice et tout Armel et tout papa Zako Bituvidi et puis papa Tracy oyo boza koyoka na kotanga kombo ki solokele te parce que ezali kombo moko ya adoption ezali kombo ya koko na bango te koko na ye kombo na ye James Kasongo ezali ba enfant adoptif ne baza kotiaka ba kombo ya papa ki solokele pona ko infiltrer Lingomba mwana wana azali grand rosocristien ya makasi nde bakotisi flamason na kati ya Lingomba pona ko déstabiliser Lingomba ya tata Simon Kimbangu bandeko ba fidèle Kimbangu este na yebisi bino solo se solo awa tokomi na temps ya kokoti sa papa arma diangienda na nkamba par force et obligatoire soki bosali erreur to zongisi Lingomba na sima solo se solo bana ya papa ki solokele pe bana ya papa diangenda bazali na obligation ya kokota nkamba par force soki bosaleli yango te soki boza ko revenir na makambu oyo nde makambu esili parce que koya ya babrisi et tout bayende mission mobimba na ba ministre boza koyoka wana oyo ya mwasi nde muto aye ko sala installation wana azali mwasi makango ya Brice et tout batata ba mama bandeko soki boko zwa negligence ndenge bozwa ba negligence na nyoso soki boko ti atembe bondima Armel et tout akota na nkamba yango ngai message nange ezali beaucoup plus epai ya bana zunga ya solo se solo bana ya zunga bokata banzete botia na kati aéroport avion kitana kati ya nkamba te nyonso oyo papa kimbangu abandai ko maîtriser bino wana ezali volonté na ye te papa kimbangu tiangani ba branka ye na manduki deux fois na zako bituvidi na kati ya nkamba ba branka ye na manduki deux fois na makambu kaka po aloba po na volonté ya zako po na faveur ya zako c'est pourquoi biloko mususu papa kimbangu tiangani azali koloba ezali volonté na ye te aza koloba yango na mosuni eza na molimo te batata ba mama bandeko oyo maloba naza kolobela bino euti pa ya grand flamason ya mboka ya Brazzaville alobi mutu oyo akosoveli ngomba oyo na miniti oyo etikali kaka papa arma soki bosali nyonso ete papa kimbangu abengi ye ata kobenga ata alobeli yango kaka na mikro public que papa arma naza na posa na yo awa na centre d'accueil nde ekozala courant spécial ekoleka na wana pona kosunga ye bande konangai maloba oyo euti na mboka ya Brazzaville et pa ya grand flamason mutu atindeli bino bandimi ya Kinshasa ete boyoka makambo oyo eza kotambola na kati ya Lingomba tolingi toteka Lingomba solo se solo yango omoni ete na kati ya bongolo papa na biso
Zako atiaki déjà aner alingiacha yango netadi ya ba paroisse nyonso pona tango ba ko installer mwana na ye moyen mutu akosule kozala lisusu te po service a sécurité na ye déjà ekoti na kati ya bongolo atie déjà ba jili kuna ye na mutu na ye oyo baza ko régner na kati ya bongolo. Ok na kimbanteke atiaki déjà Lyon aza ko régner kuna Lyon aza ko régner kuna ezali installation ya batu na ye pona ndenge nini makambo wane ko salama na Lyon azali kuna za ko régner na kati ya ya kimbanteke alingi atia na Kasavubu atia na ba paroisse stratégique nyonso pona installation ya mwana na ye baza ko banda fale publication na ye e salama mardi lokola alerte ngai na pesa ki ezongisi bango sima yango bomoni ke mardi eloko wana esalama kite parce que bazwa ko luka manière nini bako banda ko sala publicité sur mwana wana na kombo ya Tracy et ya koma secrétaire général après ba installer chef spirituel ya église Kimbanguiste balingi ba neutraliser maintenant ko zwa oyo ba réussir papa na biso na kombo ya papa Rigeni Diangienda mutu baza ko luka sikasiko ezali papa Kimbangu Kiangane. Papa Kimbangu Kiangane na minute tozo solola na bino azali empoisonné déjà aza déjà na poison soki azali ko vivre ezali pona bonzambe na ye poison wana ezalaki depuis kala depuis na mboka ya Brazzaville. Batata ba mama bandeko na yebisaki bino kombo ya docteur Doris ete akoma lisusu pembeni ya papa Kimbangu Kiangane te docteur Doris oyo azali merci na ye na yebisaki bino kombo ya papa Flori oyo azali na kati ya restauration na mboka ya Nkamba apesa lisusu batu biloko ya kolia te na yebisaki bino papa Rouge azali pion ya zako pona kosimba ka bambongo kopi esi ebeta makala epi ba resir deja mission mobimba soki ozwi mama moko azali wana na kombo ya mama Christine yende alambelaka papa Kimbangu na yebisaki bino mama wana alambela lisusu tata Kimbangu te bande ko ba Kimbangu este bosunga lingomba awa tokomi na temps grave. Soki boza kozwa yango ke ngai papa Richard Bomengo nazali kokosa etali bino mutu na mutu na mayele na ye boza kodinda mara kombo ya papa Paul pona kwambrie biso ete makambu objectif toza nango ya kurenir lingomba esala mate potoko maba esclave ya satana aresir lingomba ya suka. Grand flamason azali clair alobi ete lingomba ya suka oye yeko bundisa satana ezali église Kimbanguiste tolukati yango plus de 60 ans tozwa yango te mais toyeko réussir yango parce que tozwi mutu inabiso ya sir oyaza na kati mutu yango ezali papa Brice et tout na Armel et tout nde bango baza komema yango tout droit na kati ya mabele ya Yankamba po ba s'installer c'est fini batata ba mama bandeko nako sabino te oyo naza koloba ezali mission na ngai ya kwa vertuire bino ete soki bo rêve na makambu oyo bozo continuer ko tiola batu ya mokoto komona bango tina te pona ke zako a continue ko manipuler biso tozongi na esclavagisme batata pe ba mama makambo naza koloba na kombo ya tata mwana pe molimo mosantu na kotanga ba kombo ya batu oyo te oyo makambo naza kolobela bino mutu akoti atembe akati Brazzaville na kopesa ye numero ya mutu akokende pa ya grand flamasonerie oyo aza kokotisa makambo nyonso malobe uti pa na ye yango nga naza kopesa bino tant que papa Kimbangu alobi bomba mabe azali mokundoli ya mabe mabomba na mulili nde yango grand flamason azwi monopole ya kopesa ngai maloba oyo ete na pesa bino soki bokoze na yango bomona yango pamba ya solo se solo tozongi na boumbu batata pe ba mama tozali na urgence ya kozwa famille kisolokele pe famille papa Diangienda eko tankamba et surtout papa Armand
akomina urgence ya kokotisa ye kamba atutana na papa Kimbangu ata zongi na ye mokoto sans problème il faut bakutana na papa Kimbangu batutana ata kotutana ou bien bazwa kaka connexion ya kolobela papa Kimbangu alobelango officiel ke nazana posa ya papa Arma bisika nazali nde connexion aneko sala malukutana ngaite lukuta ya glan ya grand flamaçonnerie ya mboka ya Brazzaville batata ba mama bande konde nouvelle na yela kibino yango wana mpona kosukisa ngai naza ko continuer toujours koyebisa bino ke batu baza ko kufa na nkamba ebele na yebisa kibino batu bakufi ebele na baka ya ba poison tokozwa exemple ya batu oyo si bakufi na poison ebele na mboka ya nkamba oyo zako abomisi bango tozali awa na noko masala akufaki na poison noko masala akufaki na poison mama kwakiadi akufaki na poison papa na biso wabela dio akufaki na poison poison wane utaki libanda te e utaki na kati angelou akufaki na poison e utaki toujours sur place na kati ya mboka ya nkamba bande konanga etozwi ndeko na biso J26 akufaki na poison sur place na kati ya nkamba tozwi mwana mwasi moko awutaki na deji awutaki na mboka ya Lubumbashi papa zako alingaki kobala ye me abalaki ete lokola mwana mwasi wana boyaki babomaki epe na poison bana Lubumbashi boyebi mama na deji boye bakende kona bino akufaki nde na poison papa na biso oya zalaki deji ya ratelki na kombo ya papa papa Ulumba azalaki na bongolo yepi akufaki na poison DG ya ratelki na kombo ya papa Masamba nde azalaki DG ya ratelki batindi ye recteur na kati ya bongolo babomaki epe na poison nde oyo Tracy ayaki ko récupérer po akoma recteur asala remise et reprise na mutute azwa yango nde na Bokasi DG ya ratelki oyo bino boyebi papa Masamba akufa toujours na poison ndepo na sukosuki sande boye komona papa José Dianguinda muto abandaki ko kale nyonso bayepe ko bomaye toujours na poison batata ba mama bande ko bo comprendre dimension to komi na kati ya lingomba pe makambu oyeza kolekana bana ya zunga soki botelemi te esili satana alongi pona libela atikala na regne na ye na kati ya mabele parce que ayebike kokabwana ya biso na ye esi ekokisami mais pona ke a déstabiliser biso bien yango nda ye kokota flamaçonnerie à travers papa Zako Bituvuidi na kati ya nkamba po ete papa Kimbangu tianga ni makolo na ye nyataka mabele te ete a récupérer libela Église oyo eyaki okolo Yesu ayaki pona kobikisa loposo moyindo wana makambo yo na yeli bino lelo le 14 e uti pa ya grand flamaçonnerie ya mboka ya Brazzaville nde mutatindeli bino nouvelle oyo lokutana ngai te ba témoin bazali oyo na kotiko tangela bino kombo te mais soki na pesi bino numéro ba korelante bino makambo nyoso oyo na uti kolobela bino na mokolo ya lelo ngai naza kolobaka keloko moko na bino banumuron na bino bato ya basentimentaliste na bino bato ya makambo ya CCC boza kosunga lingomba te bino ba hypocrite bo continue mais papa José Dianguinda kotika bino te parce que ye akeyi na kanda bino ba hypocrite bino bato boza kokota parti pri ya mutu ya Lucifer ya boy na kombo ya Zako bino bato boza kokota parti pri na bango tana bino eza muke bokombu melate na mabele ya nzambe wana na ebisi bino bosolo se solo lingomba yango eza kokende na miso na bino bandimi pona kosukisa naza kosenga na ba volontaire oyo bakosala nyonso kozwa papa Arma kokotisa ye na nkamba ete yakutana papa Kimbangu tiangani batutana soki tosaleli yango te ya solo se solo lobi bokoyoka bana papa kisolokele pe bana papa Dianguinda bakodeklare banzoto ya batata na bango ebima ekende bisika oyo bango balingi nde tozongi na esclavagisme mpona libela merci
pe matondo mingi na bayoki nyoso. Numéro ezali 085 88 42 420. Papa Richard Bomengo. Merci beaucoup.